Il y a des prophètes. Oh, que bino bomona ba grand prophète. Prophète Fulgence Kunsu na prophète Joël Francis Tantou. Ba pasteur o babima na loyenge ya ba prophétie. Pona ko sala comment qu'il faut ba tcha bino kana ba prophétie. Nzamba zo frapper déjà bango fimbu. Bota ce que esika nini biske nini nzamba lo la komisi bango. Ba kosaki biso na ba fausse prophétie, ba prophétie ya lokuta. Prophète Fulgence Kunsu, prophète Francis Joël Tantou, balobaki ke ba élection ekozala na anote 2023 que élection esalami na décembre esili lelo mapupo na mesili lelo vote esili que élection ekozala te. Balobi pe ke ainsi dit l'Éternel ke bayoki nzambe. Tala lelo bisika nzamba komisi bango. Tala ndenge bazwi fimbu ya nzambe. Tala bisika ba se retrouver. Est-ce que tu rebenga bango toujours ba prophète ya nzambe to baza ya nzambe te? Est-ce que un vrai prophète de l'Éternel akoki koloba lukuta na munoro na ye? Est-ce que tomona prophète Samuel apesa prophétie ya lukuta? Est-ce que tomona ba prophète Esaïe apesa ba prophétie ya lukuta ekokisami te? Tomona ba prophète Nathan, Eli, Élisée ba sakoli ba pesi ba prophétie ya lukuta ekokisami te? Etikali kozala te. Est-ce que nzambo a travaillé a banayi kosona ba prophète yakala, ba Moïse, ba prophète Samuel, Nathan, Eli, Élisée? Est-ce que ça même nzambo azo solola na ba prophète Joël Francis, na ba prophète Fulgence Kunsu na ndimite? Nzambe na biso akosala te. Les guerres d'Israël akosala te. Bango bayoka nzambe mususu. Botuna bango, nzambo bango balobake ainsi dit l'Éternel après ebimi lukuta azali nzambe nini? Baya koyebisa biso clair. Nzambe na biso akosala te. Il est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. Donc bino bolingi bolobake Joël Francis Fulgence Kunsu bayoka nzambe. Nzambo abana kosona ba Eli na ba Élisée bango pe bayoka kaye te bayoka nzambe wana te. Baza na molimo ya nzambe wana te. Ceux qui baza na molimo ya nzambe ya solo balingaki pe baloba ba vraie prophétie. Bible zo ba ke ba reconnaître prophète ya solo. Lorsque asakoli apesi masakoli pe masakoli wana ekokisani. Wana toyeba vrai prophète. Sko bango ba pesi ba prophétie ekokisami te. Bada bana ba vrai prophète te. Bazali ba faux prophète, nzamba yebi bango te, bazo travailler pe na molimo ya nzambe te. Mbote na biso, ezali ngawa bino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Scène Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Scène Wave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindela ka bandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Sendwave et puis bon mona lolenge batinda ka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Et bien voilà, beaucoup de na papa na biso Jean Molayi a fait explication claire concernant Sendwave. Donc désormais n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo mosolo na ba famille na baza na Kinshasa, oza na Asie, oza na Amérique, oza na Europe. Tina mbongo na Sendwave. Téléchargez l'application Sendwave et inscrivez-vous au tcheba détail na yon tout kombo na yo ozotindela na pays ni na mboka ni pour choisir otini mbongo na yo ozona na ba téléphone na bango donc na M-Pesa na Orange Money pe na Airtel Money babozongo wapi babozongo pemeni ka ya ba cabine to ya ba shop o ezalaka na Kinshasa na Congo to na ba province okotina mbongo okofuta vraiment côté okotina gratuit pe famille no ba kino ko telema sur na ba agence te ka bisika bazali abimi na point a récupérer mbongo na ye avec toute sécurité a rumé na ba agence te a rozaka na point. Utilisez mon code promo Alvin. Alvin, vous bénéficiez de $10 gratuits au que tu repayes Sabino lors de la première
transfert ya bambongo na bino bokofuta frère morote, c'est gratuit. Lola ezofuta avec Senweb. Agence Aboye, to kwaye lisusu wapi. Solution ya bana Congo, solution ya bana Congo. Senweb, Lola ezofuta. Voilà, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola, Esika Bonzambe, Ekitarana Loyembo, na maloba pe na misala, Bonzambe, na Bonzambe, Lola, Ezofuta, Simana Antoya Kolobake Nzamba Boye to kwaye, Lisusu wapi na maso, Azo Saïda Biso Elongo, na pasteur Feza Missia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo Mukwaya Motema Yabivens de Homo depuis Londres, na maman Gisèle, Lukelo Motema papa Emmanuel et na Boston. Bonzambe na Bonzambe lo les ofuta, merci, un grand merci na maman Mami Mbunga depuis la Suisse, na maman Cécile Chika Mayala, Motema papa lui Mayala depuis Ottawa. Voilà, bien aimé, partagez la vidéo, vous tous qui êtes connectés en ce moment, partagez cette vidéo dans les réseaux sociaux, tout, Tokitsama Solo, Yaki Bonzambe, Makamni Nezo Samana Église, des réveils corps du Christ. Partagez cette vidéo partout, partageant dans les réseaux sociaux, surtout partageant dans Instagram, dans la page, dans Facebook, dans statut, dans WhatsApp, partageant dans Twitter, dans TikTok, partageant dans Messenger Viber, tindela ba amis proches, connaissants, famille na yo, tindela bango vidéo qui Bonzambe, eza wana toujours l'homme de qui Bonzambe na Bonzambe lo les ofuta simana to ya ko ba Nzamba boto kwaye, wapi nous sommes en direct, bien aimé, au que vous pouvez bien intervenir. Nous sommes en direct depuis France, à Paris, précisément à Paris, na vie, y a patin bien aimé dans les seigneurs, à faire ba prophétie à l'okuta na église des réveils, et seigneur ba pasteur moussous ba prophète ba kangam. Le long na obeta du soleil à des prophètes. Oh, que bino bomona ba grand prophète. Prophète Fulgence Kounsou, na prophète Joël Francis Tantou. Ba pasteur ba bima na loyenge ya ba prophétie pona ko sala comment qu'il faut ba tcha binoka na ba prophétie nzamba zo frapper déjà bango fimbu botala ce que esika nini biske ni nzamba lo la komisi bango ba kosaki biso na ba fausse prophétie ya lokuta prophète Fulgence Kounsou prophète Francis Joël Tantou ba lobaki ke ba élection ekozala na annoté 2023 que élection et salamine à décembre et si les lots ma pour na mesili les lots vote si que élection cause à la té ba lobi pe que ainsi dit l'Éternel que ba yoki nzambe tala le lobi sika nzamba komisi bango tala ndenge bazwi fimbu ya nzambe tala bisika ba se retrouver. Est-ce que to robenga bango toujours ba prophète ya nzambe to ba ya nzambe te? Est-ce qu'un vrai prophète de l'Éternel a connu qu'on va le couper dans mon oreille? Est-ce que ton mona prophète Samuel appelle sa prophétie à l'Ukuta? Est-ce que ton mona va prophète Esaïe appelle sa prophétie à l'Ukuta qui s'amite? Ton mona va prophète Nathan Élisée va sakoli va appeler sa prophétie à l'Ukuta et qui s'amite? Et tu dis qu'on a est-ce que Nzambo a travaillé? Abanaï kosona ba prophète Oyakala, ba Moïse, ba prophète Samuel, Nathan, Élisée. Est-ce que ça même Nzambo zo solo na ba prophète Joël Francis, na ba prophète Fulgence Kounsou, nandimité. Nzambe na biso ko sarate. Les dieux d'Israël a ko sarate. Bango ba yoka Nzambe mususu. Botu na bango Nzambo bango ba ke ainsi dit l'Éternel après ebimi lukuta azali Nzambe nini. Baya koyebisa biso clair. Nzambe na biso ko sarate. Il est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. Nzambe azali mwana ya montote. Dans d'autres temps, il a bien verset bien aimé. Parce que ceux qui t'osent le baming, ba boule netke ozo le baming. Bien aimé dans le Seigneur. Toyoko beta masolo, il y a prophétie. Bien aimant jamais. Tout ce que Dieu dit ou promet s'accomplit toujours.
Du coup, cette prophétie n'était pas dédiée. Professeur Francis Joël a pensé que l'élection est zalatée. En 2023. Oh, que Fulgence, pousse à l'obaki. Na ba prophète Moussou balobaki que l'élection est salaté en 2023. Ba prophétie na bango eza ya lukuta. Et sika na bango ezo mérité que ba mérité boloko prison. Bakanga bango parce que bazo mema. Makam nanzame ya na loenge. Bazo kosa ba konzi ya bambo ya mboka na biso na ba prophétie. Bazo kosa bango na ba fausse prophétie. Donc bino bolingi bolo ke Joël Francis Fulgence Kous bayoka nzambe. Nzambo abana ko sona ba Eli na ba Élysée bango pe bayoka kaye te bayoka nzambe wana te. Baza na molimo ya nzambe wana te. Ceux qui baza na molimo ya nzambe ya solo balingaki pe baloba ba vraie prophétie. Bible zo ba ke ba reconnaître prophète ya solo. Lorsque asakoli apesi masakoli pe masakoli wana ekokisani. Wana toye ba vrai prophète. Parce que bango ba pesi ba prophétie ekokisami te. Bada bana ba vrai prophète te. Bazali ba faux prophète. Nzambe ayebi bango te. Bazo travailler pe na molimo ya nzambe te. Bandimio baza ko attaquer na biso. Balo ba on ne touchez pas mes ouins. Bon na bo qui sont les ouins de l'Éternel. Ba we ya nzambe ezali ba oyo basala volonté ya nzambe. Ba we ya nzambe ezali ba oyo bayoka nzambe bazo tamona ko ba nzambe bazo sala volonté na ye. Ba oyo bazo kopesa ba prophétie ya lukuta. Bazo kokosela nzamba lola makambo. Bazo kotamona na mensonge. Bazali ba we ya nzambe te. Bible le dit que le père des mensonges, le diable est le père des mensonges. C'est que bango pe lukuto balobi bango bazali les fils des mensonges bana Satan. Parce que nous amène à biso à kosarate aloba toujours vérité et pas nanzame vérité za la rakara. Lukuta ne zala pas à Satan, ils zala pas à diable. Tout ce que diable azobimisa na nyonso diable azoba ezali vérité te za lukuta. C'est lui le père des mensonges. Ba prophète bazo pesa ba prophétie ya lukuta zo kokisamate. Ce sont les fils des mensonges. Tata na bango ne diable nzambe te. Nzambe na biso ko sarata. Les dieux d'Israël, les dieux d'Abraham, Isaac et Jacob, ces dieux-là n'aiment jamais. Tout ce que l'Éternel Dieu dit ou promet s'accomplit. Et ça m'a toujours s'accomplit toujours. Yozo yana kombo ya nzambe. Ozolo ba ke nzambe mutu alobi na yo. Ozolo ba ke nzambe alobi ainsi dit l'Éternel. Quel lukuta. Hein? Kosa no makambo mususu ko kosela nzambe makambo te. Et ça la rabino nengi bozo ya ke na liloba nzambe. Bozo na kombo ya nzambe na mno le tomo blanchi. Les scribes et les pharisiens que vous êtes. Viens sur Zolo banaba disciple na ye. Ces peuples m'honorent de leur bouche, mais leur cœur eza musika na mitema na bango eza musika na ngai. Bozolo bamaloba ya nzambe na mno mais mitema na bino boza musika ya nzambe. Les Saoul, ba prophète Francis Joël, ba Saoul o molimo ya nzambe longwa kati na ye depuis kala. Et molimo ya diable eye ekoteli ekomi ko diriger ye ekomi ko tamusa ye. Ndenge mona ba prophète ba pesi ba prophétie ya lukuta. Ti ndenge baza sokola bazo parler en langue. Ezalaki molimo ya nzambe te. Ezalaki esprit mauvais ya Satan ne ezalaki animé kati na bon jamais molimo ya nzambe. Akoki koloba ba mensonge. Jamais molimo ya nzambe akoki kobuka lukuta. Jamais esprit de Dieu. Et koki kotambola na mensonge. Esprit ya nzambe ezali esprit ya vérité. Et esprit ya Satan ezali esprit ya mensonge. Ndenge nini bino ba prophète. Soit disant ba grand prophète. Ba prophète Joël Francis. Tantôt. Ba prophète Fulgence. Ba prophète bino bozo mi ben ba grand prophète. Yamboko bo mi komi si bo s'auto-proclamer. Ok, nzamba che binote ayebi pe binote. Bozo bimsa ba prophétie ya lukuta. Bino nanya nzamba be achaki bin. Bino lelo bokomi ba prophète. Boye bisa nanya wa achaki bino. Nzamba ya lona nda benga bino boza ba prophète. O bokomi ko ba lukuta ko buka lukuta bona komona.
Nzambe abenga bino boyebisa biso. Nzambe abenga prophète Samuel, Nzambe abenga Elisa, abenga Eli, Nzambe abenga Esaïe, Nzambe wana nde abenga bino. Non. Eza Nzambe wana te. Ceux qui vraiment eza Nzambe wana boko obuka lukuta na komo na yete. Combien de fois que bo pesi ba faute prophétie na moko to kanyi minoko. Combien de fois bo buki lukuta na komo ya Nzambe bolobi ba mensonge na komo ya Nzambe. Nyonso wana pona ba intérêt na bino ba konzi ba tia bino ka ba konzi mboko ba politicien ba tia bino ka ba pesa bino ba mbongo ba se confier na bino pona ke bozo ba mbongo. Combien de fois que bino bo sakola lukuta na lukuta. Nyonso wana bozo lukaka ba intérêt na bino bo pesi Nzambe mukombo tie Nzambe sima. Bo komisi Jésus coopérant o bozo sala. Nzama lola ko frapper bi tala nzama ko ko humilier bi tala nzama zola kisambo kimobio ke azala na binote bozala lukuta nzamba zana binote azotali sabiso déjà tema bandibi moko ke ba aveugle ba fidèle mo mito sala bien te bazali envoûter na midi mabe bazo côté la bino ko benga nga ko menacer ngai o yo za niveau mo na bana na bango te ba classe batango te ezani mama batanga malamu bata na vie ya bien. Jésus-Christ me suffit. Tant que nazana Jésus, pour n'anga ici. Et là, tozo défendre ba prophète te, tozo défendre Jésus-Christ de Nazareth. Ba yeko baby c'est église à Congo. Na ba soi-disant ba prophète ne ba baby simboka Congo. Basé à la base, il y a destruction, il y a chaos, il y a RDC. Ce sont des prophètes. Yo prophète olalo la muki. Aujourd'hui, on sait vraiment comment Nzambe que Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé, Nzambe yebisina, bisonde misu ya Nzambe. Boza malade tondeni. Parce que bino mato ya Nzambe, misu ya Nzambe bosolo na Nzambe. Nzambe wana kosi, Nzambe s'est trompé. Alobi ke ba élection ezate élection yango esalami. Ah, cher. Tala. Na ba o bazo kote ba po ezo pesa na kanda ya molimi na ya ko déborder maloba mususu bosa caméra bien te. Beaucoup on sera na nyons to boss na biloba Nzambe te, boss na komo ya Nzambe te. Bino mo boyo na mwana mobali o Joël Français Tato, makamwa lobi. Bola na ye très bien. Alobi te ke ye azobim sa tout moment komo ya Nzambe, to sola na Nzambe patata tada. Fimbu ya Nzambe, Nzambe ya kala zoni satana na oko. Ok, mote bana ko kite zikisi bango bakufi mabele fongo ba dindi bakufi. Hein? Bon, on a un maloba ya mwana mobali o Francis Tanto. Eza vraiment pas si makasi. Mbote na biso, ezali ngawa bino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Scène Wave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Scène Wave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike na bapusa na bango ya mike kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai epuis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda na yango botélécharger application ya Scène Wave epuis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Voilà, beaucoup de collègues papa na biso Jean Molayi a fait explication claire concernant Scène Wave. Octobre 2022. Octobre 2022. J'étais à Paris en direct. Et je dis ce qui suit. Il n'y aura pas élection en 2023. Je n'ai pas doute. J'ai 2022. Octobre, j'étais à Paris. Quand je parlais des prophètes, j'ai commencé à parler du pays. J'ai dit, je ne vois pas l'élection présidentielle en 2023. Je n'ai pas dit que les autorités ne veulent pas organiser. Mais je dis dans l'esprit, je ne vois pas des élections. Viens ici. Avec tout le courage prophétique, je l'ai répété. Un professeur d'université, des politologues ont fait des émissions, je crois sur la chaîne de M. Christian, où parlait de la prophétie disant que les prophètes puissent s'occuper des bergeries qui laissent la politique aux politiciens. Nous sommes les yeux de Dieu dans la nation. Amen.
Amen. Avoir le courage de le dire en 2022. Je suis retourné encore au programme du prophète Jogras. Et je dis dimanche, on va repousser parce qu'on va mettre sur la table le dossier de l'insécurité à l'est du pays. Lundi, le président a laissé entendre cela. Lundi. Donc le lundi, le chef de l'État, il y a un autre groupe du Sud Kivu, je pense qu'il y en a encore pas. Voilà, nous sommes là de retour. Moi, dans mon bal au prophète Joël Francis, les frères Joël Francis, à l'objet que l'élection est causée à la terre. Et ce qui est grave à l'objet que nous sommes les yeux de Dieu dans la nation. Misu yanza, mais cette fois-ci, moni bien te. Ami ben ke bazali misu yanza, mais na kata mboka na biso. Misu yanza, mais monara partout. Et mon amakamwe ça na coucou. Donc misu yanzambe touro prophète Francis a moni bien te. A lobby que élection est kozala na 2023 te. Na décembre élection est kozala te. Na boko ta vidéo mo mi oponata. Mais élection yango e salami et silipe lelo to voter. Est-ce que ya ba prophète obaroya de sous lobby Kopé ça va konzi ba prophétie ba konzi ba nimera bango bomboni de bossiste valeur crédibilité ya église corps de Christ. Est-ce que ba prophète au ceux qui ba leki de so ba sa prophétie? Est-ce que ba konzi ba kozwa ba yango en considération? Bomboni bozo fini kanzamba lola. Omoni ndenge ba faux prophète bazo fini kanzamba lola. Il faut arrêter avec ce genre de conneries. Dieu n'est pas aveugle. Nous sommes aveugles. Dieu n'est pas aveugle. Quand Joël Francis dit, nous sommes comme les yeux de l'éternel Dieu dans ce pays, il voulait dire quoi? Alors, nous sommes les yeux. Il voulait dire quoi par là? Dieu n'échoue jamais. Hein? Dieu n'est pas aveugle, Dieu n'aima jamais. Nzambe ninyo okebino bolobiki bozana misu ya nzambe na mboka na biso nzambe ninyo ase trompaka. Nzambe ninyo ako se tromper o ka mona bien te. Et si kan nzambe amona ke ba élection ezali nzambe amoni ke élection ezate. Wana nzambe nini bozana esprit ni bozana bino génération ba prophète obobi ne boyo ko ba Congo. Étape na bino elekaki ba prophète muso bo mona kisuka basuka gite. Mikolo, et là, bah, prophète, église au matin à malonté, Francis Joël, prophétie na prophétie. Donc, bah, comment on a que notre prophétie, mais, que, et ça, là, que, tout le monde, bah, on est bien, na bandimi, bah, y a bandimi, bon. Génération, moi, et bimi, y a, bah, prophète, Fulgence Koussou, kaka prophétie. Lilo, bah, moins. Francis Joël, lilo, bah, moins, kaka prophétie. Joe Grace, lilo, bah, côté, à terre, sous malonté, kaka prophétie. Donc, la génération, il y a des prophètes, bimi, bamoka, des prophètes, précis, il y a une église pour nous la bonne nouvelle, pour telle exhibition de là, après cette vie, il y a une exhibition Jésus-Christ, pour l'exhibition vrai chemin, au monde, au côté, dans le séminaire, dans le spectacle, il y a des prophéties. Oh, des mati, dans ma talisinga, au bout de ça, numéro de téléphone, au bout de place, papa, il y a une prophétie, mais ma biso na l'eau la tête. Parce que Satan peut, les diables aussi prophétisent. Satan peut prophétiser. Satan a mon les passés, a mon les présents. Bilo robino au salara yangwan. Satan peut prophétiser. Na cause la kena ke panga ngazui apesinga litit na chena se ba prophète yakatanga ne basala mo bakatange. Avant comme au second monde litit mo ba chena se ya langue na ye. A komi ko yebi so ba makamunyon sto sala na vie. Atangeli on a ba nombre ya ba nibel obimina ba on a ba nombre de personnes okuta na ba no na makamu tu ko sala. Mais ba prophète wana ba ye ba avenir te parce que Satan ye ba avenir te.
Ce qui Satan aye barake bitumu azo bungisa Jésus, que tina azo luka ke baboma Jésus, ce qui ke babomi Jésus e kozala ke mokili mobimebi ki sam ce qui ke bake o crucifié Satan n'est jamais a luka ke aboma Jésus. Satan remona les présents, moni les passés na yo. C'est normal, on a comme on ba mamo ezake bazo sakura pona ye, ba yebise bobota mabo etoye azo sepela. Maman numéro de téléphone obo ozo sepela. Maman okutu ko sala bo no bo zalek bo ozo sepe. Non. Ozu ba bijou ba mbongo ba blo nyon sto pesi prophète a escroquer yo. Yeba que un démon Satan, un sorcier, un magicien, un occultiste. Akoyeba makambo utu ko sala pe les passés non pe les présents non mais avenir non oyeba te car nzambe ne mutu ayebi. Et lo ke kanga ba faux prophète yango no mona télémission a sakoli spectacle et pas nzambe maison contete. Bible ezoloba que on reconnaît un vrai prophète ce qui que a sakoli sur yo ayebi so ba makambo utu ko sala ayebi so ba makambo o sali non. Bible ezoloba on reconnaît un vrai prophète lorsqu'il dit les choses, il prédit les choses et les choses arrivent. Tant à bazolo bon, lorsque à lobby ba makamoy, o ezo ya lobby avenir no pe ba makamo ne kukisani. Parce que Satan a ba avenir, ce qui Satan a ba futur ya monde. Ne bien aimé dans le Seigneur, ne a sala tout que ba boma Jésus na kwate. Parce que a linga ki ayeba que ce qui ba bomi Jésus a kokufa pe a bodala résister mo ki le ko sauver, e la sauver. Bible on reconnaît un vrai prophète. Nous ne pouvons pas y avoir prophétie comme une amboka na biso ba prophétie ya lokuta bozo mériter prison. Mon konzamboka ba konzamboka ba telem. Ba prophète ba bebisi vraiment Congo ba bebisi église à Congo makasi. Ba ja ba prophète bazo tamona ki bonzambe te bazo tamona komo ya nzambe na bazo ko nzambe makambo. Bazo sala ba prophétie. Oh, que pour que bazo gloire na bango, bazo ba mbongo ba escroquer ba sala ba mabe koleka na sima ya prophétie. Bazo le gloire ya nzambe te ya bango avec ces genres de fausses prophéties. L'état Seigneur acha bango maboko akanga bango acha bango na boloko. Biloko nyonso ekosila. Il y a des faux prophètes partout. Ah, on a vu la Kinshasa, ah, on a Congo. Neni kokoyo kisa nzambe. Pas si na niveau. Nous ne pouvons pas prophète boyebi ebele ne basuka te. Botu na lisolo ba Jérémie Mayemba ba koyebi sabino. Le prophète Jérémie Mayemba type on ezali soka telema azo sakobo ako détailler vino de A à Z. Ako beta ma sakola avec précision au fond de no osimi mutu. Botu na Jérémie Mayemba suka wapi. Mukola liwana e ba vérité ni nebimaki. Zorane abana ko travailler na adana chef coutumier. Mukola matanga ba chef coutumier ba yo toyo kozo eloko to pesa kiye. Allez-y comprendre. Atoni sa ba imika. Botu na Denis des ayebi masa Denis des. Prophète wan ceux qui a tellement zo sakola. Joël français a télématé, Dieu grâce à télématé. Filigence moi na muke ba télématé. Adali ki na ba masakoli moko avec précision. Asuka wapi. Baselaka 3 soki 4. Ba onyo ba suka mabe ba koma na 40 à terre. Bakufa baliwa mo bizarre. Si ma baliwa na ba vérité bimi. Bazali 4 prophètes ceux qui 5. Jérémie Mayemba, Thomas Silas, Timothée Kesse, nana nisos. Bazali ceux qui 4 botu na bango, ceux qui na Paulin, basuka wapi. Ba prophète ebele ba koma ko travailler na ba magie, na ba kisi. Satan a rotomatiso mais souka na yo, na ba église na bango ezala te kufa. Parce que bazan à cause de ma prophétie. Parce que non aussi mais on va qui sont amour moi si bois sakoli pour na bête li sakoli pour no yeba ke makam na ro bezana so ne ko to zaboy. O la tu sous vêtement ya couleur beau, sous vêtement ya vert. Pour no on ni makam makam na ro bezana so o butu ko lia pondu na madesu na cosité. Ne ozo ke ne boy. Ba butu ko benga o ke ne pas camarade no bo. Moi ça fongo di na suka na ngwa azuye mora adimi ba ke ko la la nae. Ba prophète ba détruit ba famille ba tebele. Ma prophète ba bimi ba sente ba femme mariée. Ba prophète ba bimi na ba maman na bana na bango. Ba prophète ba sali ba mabe belé na mboko au Congo. Et le génération musu se bimi, y a ba Francis Joël, y a ba Fulgence, y a ba Diogrâce, y a bana oh que bozo me mon pépé ya masakolo ndire que y a on est la bonne nouvelle. Bon la qui sabi son zela. Est-ce que Jésus a bana ko sakola en tout moment?
Jésus bana kovandisa ba disciple na azolakisa azovandisa peuple azolesa bango na matita mobeso azolesa bango liloba ya Nzambe la bonne parole. Jésus ti ndenge ki ayebisi ba disciple na ye molimo mo centre ekiti. Allez partout, faites de toutes les nations mes disciples. Allez prêcher la bonne nouvelle. Jésus a dit que allez prophétiser. Oh, il y a bien commis trop beaucoup pour remplacer prophétie. Liloba ya Nzambe na ba prophétie ya lokuta ya ba prophétie mo ya lokuta. Boko zo film ya Nzambe kala mingi te. Nzambe akomi obimisa bino na poisse. Joël Francis, le cas démontrait bien que professeur au PSK qui s'amite single peuple de Dieu, pardon. Hein? Prophète Fulgence Koussou, bolobaki que élection est salamate. Bozalaki mingi, bolobaki que élection vous en a bon côté. Élection yango est salam pesili ledo. Est-ce que ba conjoint na ba opesa bino confiance? Ah, ils ont vraiment pas si ma casse. Ils allaient pas si ma casse. Soi-disant homme de Dieu. Ok, aujourd'hui, on va analyse. Un soi-disant un homme de Dieu qui prend ses analyses, il amène ça dans la prophétie. Bon, Monique Mboke zo kende boye, mouvement ya Mboke za boye. Na moko babe ngani l'évangéliste dénonçateur akena abima tusa ya ko dénoncer baninga. Souka na porteur disparu. Succès là yo kana raté. Pio. L'évangéliste dénonçateur. Oh, il y a fundara, ba journaliste, ceux qui ont attaqué, ba passer problème, ils ont ceux qui ont fini, ont tellement que via Kinduma et comme escroquerie, ma bête, on a katinaye, ceux qui ont touché, mouké, asiliki. Apporter biso, ba plainte, ma frère Max, baza témoin. Amenança biso, ba kanga, ba chaîne, toko tabolo. Baza, l'évangéliste dénonçateur, akena wapi, perroquet, akena wapi, nzama frappé, aya soukope, ba prophétie, na ya lukuta. Yé pas ça qu'on a qui élection et vous a daté. Nzambe a sangisi tout le. Donc comme na moment que Nzambe a comme obim ça ba faux prophète nyons tout na poissa. Ba o nyons tout ba yena loyenge ya prophétie nous rendre le kuta mensonge. Ba remplacer liloba ya Nzambe la bonne parole. Na ba prophétie Nzambe a comme obim ça ba na poissa. Ba impressionniste. Ba zo ko bang ça ba bébé spirituel na lisako na prophétie. Nous avons des bazo ya ko linga ki ko escroquer ko yiba ke ba konzi ba pesa ba mbo ba cha bango ka ba miyiba ba na Nzambe te bazo ko kosa na komo ya Nzambe. Nzambe ko frapper bino. Les aventuriers de ce soi-disant prophète ba infiltrer na kati ya église ya Nzambe. Bazali ba ravisseurs qui conduisent les âmes en enfer. Ba prophète wana. Pourtant, en Deutéronome 18-22, Dieu n'aima jamais. Tout ce que Dieu dit ou promet, ça s'accomplit toujours. Oh, il y a bien d'autres choses, boyoka Nzambe ndenge nini. Oh, tu sais qui kosala na oba masum, ozo ya koleka liboso ke Nzambe alobi na yo. Yo Nzambe alobi na yo ka ndenge za bon Nzambe alobi na yo. Ainsi dit l'Éternel, yo ka ainsi dit l'Éternel. Bote ko sana Nzambe ko. Yo muto yoka ainsi dit l'Éternel ko mene vie ya bongo, vie ya loyenge wana. Yo yoka ainsi dit l'Éternel. Tala vie ozo mene, papa. Bible zo ba que soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ. Paul azala o mene vie ndeni. Tant a tiki vie ya masum Paul a comme exemplaire. A comme ko imiter Christ. Que votre bonne conduite soit connue de tous. Tala bino bizale ba comportement na bino. Na ebi ke muke muka na reçoit plainte, ba ke ofunda na parquet na la police. Nemba mesana. Nous avons frappé Binabim Sabino dans poisse. Tout ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Le péché ne restera jamais impuni. À Tozawapi, ton péché t'atteindra un jour. Tous ces pays ici-bas, Jérémie Mayema Barinya, Timothée Kese, Thomas Silas, Talanenza Masuki Sabon, Karabino, Bino Bote Manamasakulo, Jérémie Mayema Basakolate. Na ba miracle ba Timothée ke se ba salate bote manangote tala suka na bango ne ba suka tala ndenge nzama suki sabona humiliation église ezate ba kufa sans église mitu ba kuma bota monete ba zo raisonner bien te comme la ba masanga bona bo tala ne ba suka. Les malheurs des autres doivent nous amener à réfléchir sur notre sort. Prophète Joël, prophète Fulgence, Dieu grâce, binonyon stuboti kali.
malheur ya ba Timothée Kesi ya ba Jérémie Mayemba ba Thomas Silas botala ndenge basuka ete ya bino soki ete ya bino te so bolinga kotamona kobanga nzambe te fimu ya nzambe ekobangisa bino soki olingi kaka kotambola kozonga na nzela na nzambe te na bopete nyonso kana ya nzambe fimu ya nzambe ekotinda oke obanga nzambe mais ekozala trop tard. Comment une personne a coquille kokosa na kombo ya nzambe ozu courage au telemi pe dimanche liboso a cher aussi mimiko bandimi pe bazolo ba amen ya solo za mosako ya solo vous êtes maudits hein ozolo que ainsi dit l'Éternel ozolo ba pe que non bozali misu ya nzambe ya bien sûr oui ne konango komelinga message je suis en direct na Kintena na Paris na France. C'est pour cela aujourd'hui so lingo benga na numéro wana na WhatsApp appel normal il est raté parce que na Kinshasa te na France. Merci. Donc c'est ça quoi. Ozu pe courage. Oleki liboso ya koloba ke nzamba yebisina o ke nzamba lobite. Heureusement Bible. Biso to tanga makomi. Bible lobi nyonso wana na kati ya biloba. Yoka tozwi Bible. Jérémie 27:15. Yoka Jérémie zoloba ni na 27:15. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel. Ma commune mouteloba, Bible nezoloba. Eza alvin moutazoloba te, mais ma commune, nzamenda zoloba. Nzamba lobini na Jérémie 27:15. Je ne les ai point envoyés. Ba prophétie na bango ba yekoloba ke non élection ekozala te. Nzamba lobi ki atindi bango te bazalukuta. Nzamba tika kotinda prophète Joël te ke aleka. Aloba ke élection ekozala te nzamba alobi ayebi prophétie na ete atindi ete nzambe patika koloba na prophète Joël Francis te akosi aza lukuta Bible ndezoba nzamba alobi je ne les ai point envoyés nzamba tikali kotina jamais Roland Dalo aya ko prophétiser ako sa peuple de dire que non candidat moko akokufa avant élection mosusu akose retrouver na chaise Roland nzamba alobi ke abakosi nzamba tika kotina ba filigence te baloya koloba ke élection ekozala te nzamba lobi ke bakosi atindi bango te boyoka totanga tozi sa verset. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel, et ils prophétisent les mensonges à mon nom. On est nzambe mutazolo bana Jérémie alobi na tindi bango te. Et ils prophétisent les mensonges à mon nom. Tout ce que ba prophète o balobi eza mensonge na kombo ya nzambe bayo kokosa peuple de Dieu bayo kokosa bakonzi ya mboka bayo kokosa bana ya nzambe na ba prophétie ya lokuta na kombo ya nzambe ezanga ete bien aimé soki ozomona ke ezanga tala yango botanga malamu yango na kata Jérémie ezali pasi nzambe alobi ke na tindi bango te tinde baleki na ba télévision batie ba caméra baleki na église nzamba alobi ke atika kotina atika kotina prophète Francis Joël te atindi Roland Dalo te atindi Fulgence te na ba professeur balobi ya lukuta bango moko nde ba sentiment na bango etindi bango baya ko ba prophétie ya lukuta wana yebite so ba bango ko boza déjà na ba mbongo pourquoi bozoto na ba mbongo te molimo nini etindi bino boya ko ba prophétie ya lukuta o ke élection ekozala te côté mosusu au candidat moko ya nini akokufa mosusu akozala na chaise roulante nzambe alobi atindi bozoluka ba professeur batia bino kaka bakonza bapesa bino déjà bambongo boni monimo ya cupidité makasi boye tala siko nde nzambe alamusi bino abimisi bino na poste ahumilie bino bible ezoba ke eloko moko te etikala kosalama toujours en cachet sans ke nzambe abimisa on na poste tala siko nde nzambe abimisi bino na poste. Jérémie 27:15. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel, et ils prophétisent les mensonges à mon nom. Donc, aux unes au courage, on y a prophétiser des mensonges na komo ya nzambe ya lola. Olingo kisi sa valeur ya nzambe. Olingo yo kisa komo ya nzambe soni. Oke nzamba tindi yo te. Nzamba lola akofrape bino toza awa nfimu ya nzambe ekobeta bino moko moko
na ba mboka mususu ndenge bo mikoti na politique wana bozo peta ba fausse prophétie na makambo etali mboka na ba mboka mususu bakangi bino bozo mériter prison bakangi bino botie na kati ya prison ebangisa ba mususu baya su na ba courage ya bana makelele te baya su na ba courage ya bana bate kingu bate ke baya ko prophétiser ba mensonge pona mboka yo nzamba yebi yo vraiment nzamba yebi yo nzamba yebi yo te nzamba alobela Moïse nzamba alobela yo te po non na mboka Congo prophète ya solo azate na mboka Congo na tu en doute il n'y a pas aucun prophète akokani na prophète Moïse akokani na prophète Samuel aucun prophète nzamba solola ya na ye ndenge solola na Eli ndenge solola na Élysée azate na Congo aucun bango nyonso baza na molimo ya gloire ya orgueil ya cupidité milimo ya komimona aucun basakoli mingi babebisi Congo babebisi ba famille basakoli mingi ya Congo bakaboli combien de familles lelo ezali divisé à cause ya ba prophétie ya lokuta o mwana na bino ndoki o mama na ondoki o koko na ondoki depuis ka nyonso wana aliaki yo te kana kimukolo nde akolia o combien de ba pasteur bakaboli ba famille combien de ba pasteur ba abusé na ba femme mariée combien de ba pasteur ba sente ba fille combien de ba pasteur ba sente libana combien de ba pasteur bazana kimolimo aki ekobo makasi koleka voir mais na ba païen combien de ba pasteur baza ba escroc ba bomi ba ninga na ba ba pasteur na botie na ba poison on le sait très bien. Hein? Moi, je connais des pasteurs qui ba boma ba ninga na ba poison. Je connais des pasteurs, des prophètes qui ba bima na ba sa ba ninga na bango. Je connais des pasteurs ba bima ba senta ba femme mariée ya libala ba pesi ezemi. Asente moi sa moninga ya libala mwana wana ba yeba ka mwana ya papa te mais zemi ya prophète. Ba prophète ba bima na basi na mituka. Na limité na terrain ya GD na lemba. On se connaît très bien. Hein? Ma pasteur ebe, ma prophète ebele. Bazo sala ba mabe mine au nom ya pourri. Excusez. Au nom ya délivrance, au nom ya miracle, au nom ya prophétie. Na sima nango bazo la na basi, bazo longa baze mais pas basi bazo amute ba fi, bazo la na basi amike na mikolo, bazo escroquer, bazo tena ba poison, bazo boma baninga. Tala. Kana ya nzambe ezalaka. Nous sommes alimentés à poisonner ba collaborateur na ebede. Hier suka bango pe bakufa. Tala. Vu aux hommes menés, il y a eu d'autres personnes, rien de nouveau sous le soleil. Si aux ça na disakoli. Ebede pe basala ngo avant yokom. Mais tala suka na bango basuka ndenge nini. Basuka ndenge nini. Hein? Même je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel. Il vous prophétise. Il vous prophétise forcément en mon nom, afin que je vous rejette. Nous courons derrière l'État, parce que bande konata se bango nyonso na zoloba, eza na kati ya Bible, eza lokuta te. Ba prophète wana ba kosi binoto, ba sakani na binoto, ba sakani na kombo nzambe trop. Et comme jusqu'au moment que Nzama a frappé, et comme jusqu'au moment que Nzama a bimsa ba on poisson, et comme jusqu'au moment que Nzama lola sabu sabango. Matthieu 7, 15, Bible Zolobani. Gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent en vous en vêtements de brebis. Mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Gardez-vous. Bible Zolobani Matthieu 7, 15. Gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent en vous en vêtements de brebis. Bazo ya on dirait que ba vrai prophète. Ba yebi peut ko travailler par exemple ceux qui bazo loba moi français na bango théologie ba sala ozomo on dirait que kibonzambe ezara ozomo on dirait oh vraiment ala la repa na nzambe pa na mais soko taliba mabe sala osimi mutu. Ba pasteur rebelle soit disant ba pasteur ba sala ba mabe mingi ebele koleka na ba païen. Koleka ba fali, koleka ba kofi, koleka ba jibe, koleka ba wera, koleka ba musicien ya mokili ba fere. Ba auto zo mona ke ba païen, ba tamola na ba principe. Mais ba pasteur na biso ba auto mona ke ba vana na nzambi,
batambola vie mo ya désordre. Oh Paul azoyebisa bamingi na moni na remarqué masumu ekobo ekomi kati na bino koleka va même na oyo eza na bapayen. Nde eza na kati ya bapaster ya Congo. Lelo nzambe azobimisa bino les faux pasteurs. Na mbobimite nzambe asambwisa bino moko na moko. Moko na moko. Bible zoba gardez-vous des faux prophètes. Bandimo boza esprit faible. Oh bazo sakana bino. Oh nyons pasteur na wakoloba. Il faut ndima te. Boza neti ba chrétien ya béré. Oh baba ko vérifier makomi. Est-ce que pasteur na biso zo tamola selon Bible ne zo seng? Est-ce que azo prophétiser mon eza moni moni ma piton pe loba. Parce que nzambe na biso ko sarate. Ba fausse profession et pesem oh que ba pasteur ba prophète nyons tout ba loba ki. Que élection ekozala te na 2023 ezali fimu ya nzamba imile ba acteur sa mokimo biwaki nzamba zana bango te nzamba yebi bango te ce sont des faux prophètes ceux qui bino bokangami na bango ah etali bino comme la bino na sima nzamba zate parce que les avertissements nzamba ko protéger ceux qui n'ont pas yebité mais ceux qui nzamba ça révéler eloko moko ete yo sainteté okeye ka kosa eloko yango protection ya nzambe eza sur likolo na ote yeba ngo bayebi soki nzela wa nzambe bayebi soki nzela wa bitumba ezali masasi ezobe tuna bazoboma yo tye teti kena kene na ana nzambe azobatela bakoboma okufi okeye na parce que nzambe asa révélé yo tu dois le savoir que nyonso tu nzambe a révélé yo ce qui yo moko osaleli yango te protection ya nzambe eza likolo na te protection ya nzambe eza likolo na nzambe kwa epanyo na bamabe misusu oke yo oyebi te ya a révélé te wana eza mpona ye azobatela nzambe ayebi soki non kokende kuna te bazotya bapoison bazoboma soki okende église wana te bazosakrifie bandimi nzambe a révélé yo ozosante te etali yo na oyo ekomela okokufa na bozoba na ovi na oyo ebeba donc c'est ça donc natemi liboso ya caméra prophète nyonso tu apesaki prophétie que élection ekozala te na 2023 na décembre oyo il est faux prophète bino ba oyo bozokangama na ye etali bino nzambe deja fongoyi bino miso deja ke baprophète wana baza ya ye te nzambe ayebi bango te nzambe azotambola bango te nyonso tu balobaka na kombo ya nzambe baprophétie nyonso tu bapesa au nom du Seigneur Jésus-Christ eza bamensonge nzambe ayebi bango te nzambe azala na bango te parce que nzambe na biso akosaka te nzambe alakisi deja ke bo aza na biye te donc ozolekisa vi na opa ozobonga te ozomona clair te ozokende liboso te parce que oza na esika mabe ozali pembeni ya prophète moko ya mabe soki ka oyebi ke prophète moko pasteur moko alobaki ke élection ekozala na 2023 te élection yango esalami azali faux pasteur faux prophète longwa na église wana kimba ye bwakisa ye aza na molimo ya nzambe te aza na esprit mauvais eza kati na ye moto ezotambusa ye molimo ya satan soki osante te etali yo na oyo ekomela yo nzambe na biso akosala te yo mona wapi nzambe alobi na Moïse apres maloba wana ekokisama te nani de Genèse na Apocalypse nzambe akosa ye nzambe alobi na Élisée na Samuel maloba wana ekokisama te na Nathan maloba wana ekokisama te nzambe na biso azala lukuta te nzambe alobaka toujours ya solo bokeba na bango. Gardez-vous des faux prophètes. Gardez-vous, Bible Lobiango, na Matthieu 7:15. Gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent en vous, en vêtements des brebis. Mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Et talibino. Bazo travailler à parents, nous rendre bazana nzambete. Bazo kosa. Nzama lo lazo talabino. Nzama lo lazo monabino. Tous ces pays ici-bas. Tous des pierres, des haines. Il y a eu parmi les peuples des faux prophètes. Et il y aura de même parmi vous des faux docteurs qui introduiront des sectes pernicieuses et qui reniant les maîtres qui les a rachetés attireront sur eux une ruine soudaine. Yango ezo komi la bango. Bakanyesa nini yango ezo komi la bango. Bible ezo bani. Il y a eu parmi les peuples des faux prophètes. Et il y aura de même parmi vous des faux docteurs.
ndenge na kala ba faux prophète bazalaka na peuple ndenge pe ke mikolo yo na Congo ba faux prophète bazali o mission na bango ezali ke kobungisa bana ya Nzambe nzela lola kotalisa bango ka prophétie tongo midi poko oya na église spectacle ya ba prophétie bobimi boke botie mabonze esili na bandima ndenge balela ba prophétie ba bébé spirituel ba aveuglé bo kufa ndenge mona bango laissez les aveugles donc vous êtes comme les aveugles qui sont connus par les aveugles. Votre prophète est aveugle, ce qu'on a zotam sabino. Binonyon tout beaucoup yana libulu. Amen, amen, amen. On dirait yesu ne ayaki a côté biso la bonne nouvelle te ayaki ka sakura si biso. Ba remplacer ma tei na ba spectacle ya ba prophétie. Wana mon nimi pa zo ganga, yo kaya zo ganga. Ndoki etalio. Vino yesti la rabon. Jérémie 23:1. Malheur aux pasteurs qui détruisent et dispersent les troupeaux de mon pâturage, dit l'Éternel. Malheur aux pasteurs, à ce pasteur-là qui détruisent les fidèles, l'église de Dieu. N'a pas fausse prophétie nabino. Bozo me ma peuple ya Nzambe bozo détruire bango. Nzama lo la zala zo monabino. Bozo fimo na Nzambe kala mingete. Aujourd'hui, acte 20-29. Car je sais qu'après mon départ, il entrera parmi vous des loups très dangereux qui n'épargneront point les troupeaux. Oh, acte nebazoloba. Et comment mina acte 20-29. Je sais qu'après mon départ, il entrera parmi vous des loups très dangereux. Oh, tu comme dans l'église en col. Bah, prophète mort très dangereux. Très dangereux. Et dans la prophète moussou ba sima bakis. Et dans la église moussou c'est l'exa bandim na ban chaque fin du mois. Et dans l'église ebele ba sacrifier à bandim. Pour que ba garder la position na bango ya dikolo. Ba dans la toujours na gloire. Nzama lola ya robik cette ba fidèle église non corps de Christ. Il entrera parmi vous des loups très dangereux. Bible est très dangereux. Très dangereux. Qui n'épargneront point les troupeaux. Barubik sabinote. Baebi mission bayeli. Les tombeaux blanchis. Satan appelle ça baron mission balati pour soi-même. Bakimeli na sima ya chair, na sima ya lilobanza pour nous détruire ba vie, ya bana na Nzambe belé. Pour nous détruire, tout comme la fin du monde. Nzamba sunga biso, Nzamba batela biso. Parce que, oh, tozo mona suko na Congo, ezelo komosusu. Nombre 23-19, Dieu n'est point un homme pour mentir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Nombre 23-19, Dieu n'est point un homme pour mentir. Nzambe ya prophète Joël Français akosi biso. Est-ce que azali Nzambe azali mwana muntu pona kosa biso? Ye Nzambe ni azo same Nzambe ni na apesa ka yeba prophétie. Bango nyonso bazoba ainsi dit Roland Dalo ainsi dit l'Éternel. Fulgence Course ainsi dit l'Éternel. Joël Français ainsi dit l'Éternel. Sko banzambe na bima babimi lukuta. Est-ce que bazali banzambe tozo tanga na Bible? Hein? Bible zoba na Nombre 23-19. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'on Nzambe obino bozo sala oyo azo kosa. Pour la se repentir na maloba na eza Nzambe nini. Boya ko démontrer biso yango. Ala Nzambe ni oke bino boyo kaka. Parce que Nzambe na biso oke alobela ba Samuel ba Paul, alobela ba Pierre, alobela ba Nathan. Nzambe wana kosaka te. Nzambe wa ba onko lobe ba Esaïe, Nzambe wana kosaka te. Aloba exact. Mais Nzambe na bino akomi kokosa, akomi ko se tromper. Ko pesa ba faux prophétie. Wana Nzambe na biso te. Wana Nzambe mususu. Bozana ba Nzambe mususu boya kotalisa biso. Ba Nzambe nini bino bozana ngo. Parce que les dieux d'Abraham, Isaac et Jacob akosaka te. Biso tozana Nzambe ya solo. Oh ya bino wana wana Nzambe te. Esengeli batala bino malamu. Franchement. Esengeli batala bino malamu.
source ya prophétie na bino eutaka wapi? Batala bino malamu. Parce qu'on ne comprend rien du tout jusqu'à présent. Ezoleki na biso, ezoleki na nga. Na talibo na le na simi mutu. Est-ce que l'église à Congo ba konzi amboka ba considérant ngo ressources? Est-ce que ba konzi ba ozala toujours na respect na basali ya Congo? C'est ça maintenant le problème. Ba politiciens ba pesi bino confiance ya retravailler na bino. Ya rotika mboka na maboko ya nzambe. Est-ce que ba konzi amba oyo ko la bino ressources? Ba opesa bino sous ba mbongo ça sa ba prière. Ba komo mona bino ba commerçant. Ba konzi wana ba komo mona bino normal te. Ba opesa bino confiance te. Na ba payer musu ne ba kangi bino ba boaki bino na boloko. Bokosi ba konzi, bo pesa ba fausse prophétie. Mais mboka na biso comme ça laisser aller hier. Les mêmes prophètes ba zo courage à kolika liboso ya caméra ba loba. Ba prophétiser ba en plus ba da ba courager ba sila sogne. Au moins dimanche ba leka na ba chaîne na ba on na ba église ba te. Nzamba li misabino ata liboso ya chewa moto ekitela bino a humilier bino vraiment bien bobela maboma. Eza vraiment passe. Ezali vraiment passe mine na ba prophète ya Congo. Les faux prophètes comme Natangi ba komote bo compléter. Ba oignon tout ba pesi ba prophétie. Ce sont les faux prophètes. Les faux prophètes. Et le Bible. C'est ce que la Bible déclare. Prophète non soit le mensonge. Alors prophète à prophétie à l'ukuta azali faux prophète. Toutes ces prophètes, toutes ces fausses prophéties n'ont qu'une seule source, le bruit des réseaux sociaux. Bamonibo, batalibo, atika tobeta boy. Bandoki, bozela. Kanda ya nzambe eza likolo na bino. Maintenant que les faits contredisent leurs fausses prophéties, auront-ils le courage public de se repentir? Hein? Maintenant que les faits contredisent leurs fausses prophéties, auront-ils le courage public de se repentir? Normalement, bon, les gars, c'est un pardon. Roland Dalo, l'écart, zo courage, zo qui courage, zo kanimi, zo sakola. Ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel. Après Betilan, na ebite so ke za mulimo ya nzambe o elobisa ki olang wana tant que ozo pesa fausse prophétie, ya lukuta ko ute pa na nzambe to ozo kosa que ainsi dit l'Éternel. Papa, zo courage à se repentir, c'est l'église encore pardon. Francis Joël ba kusu ba filigence, bozo courage boya ko c'est l'église ya nzambe alo la pardon. Hein? Bon les qui sont bon que dimanche beaucoup de na chapitre mosusu. Côté musu ba woleli bino ba bami bino mabanga. Boya ko senga église Congo ba konzi ya mboka pardon parce que makambo boloba ki bosakola ki eza yango bongo te. Eza nango bongo te. Aucun candidat président n'est mort. Aucun sur une chaise roulante. J'attends un autre mensonge. Dieu m'a dit de postuler, Dieu m'a dit, Dieu m'a parlé. Toujours c'est un message moussous. Après ce qui va l'obéoter, Adam Ossa Nanzambe ya soloté. Aucun candidat président n'est mort. Aucun azali sur la chaise roulante te. Boko sibiso. Toloba te tokoloba kaka. Tokoloba kaka. Biso to continuer ka na koloba. Biso to zali déterminé pour to dénoncer ba mensonge na bino. Trop c'est trop. Bo bebi se église à Congo makasi. Boyo qui s'église en Colossoni Makas. Les faux prophètes. Toujours Jérémie 23:16. Ainsi parle l'Éternel des armées. N'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent. Ils vous entraînent à des choses de néant. Ils disent les visions de leur cœur et non ce qui vient de la bouche de l'Éternel. De l'Éternel, au verset Neyangoyo, Jérémie 23:16.
Hein? Ils disent les visions de leur cœur. Masakolo ba Roland Dalo ba lobi ba Fulgence Koussou ba Joël Francis Joël et Wouti Nanzambete. Ils ont dit les visions de leur cœur. Et non ce qui vient de la bouche de l'Éternel Dieu. Nzamba yebi bangote. Parce que lukuta Wouti pa Nanzambete. Bible Montezolo ba ngaite Bible. Côté na Jérémie. Zo Jérémie yango wana tanga. Côté la nga bongote tanga yo fidèle aux autres la kofinga nga na sima ya émission ko benga pona kofinga te tanga ne bazo la kison de la nzambi longwa bisika ya mabe bazo la kison de la ya solo yango tanga ko fungula miso te ko zotala nga ke émission esilo ya ko benga kofinga nga te tanga na yebito soko za mvote tanga bazo ba ke prophète balobi masako ya lokuta Francis Joël Fulgence Koussou Roland Dalo balobi lokuta ba fausse prophétie et wuti na molimo ya nzambe te zai molimo musu ya anima ki bango baya koloba na biso après bozo ya ko benga ko komela bozo finga boza ndenge nini hein Bible le bien non botanga Jérémie 23:16 ainsi parle l'Éternel des armées n'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous prophétisent boyoka bango te boyoka maloba na bango te koyoka maloba ya Joël Francis te ya Fulgence Koussou ya Roland Dalo te koyoka ngote eza lukuta. Ils vous entraînent à des choses de néant. Ils disent les visions de leur cœur et non ce qui vient de la bouche de l'Éternel. Ils ont confirmé. Et wuti na bouche ya nzambe te wuti pa na bango moko. Ba sentiment na bango mo ya buzoba. Mais heureusement nzambe ada nzambe asukisa ada nzambe confondre comme confondre bango. Trop c'est tôt, toujours bana kanda. Après yo oya na sima, okomi ko benga, okomi ko finga, okomi ko défendre bango. Ezali passe pour na bino. Mais nazo sera na nzambe asunga bino. Tozui Matthieu 24:11. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Ba faux prophètes batemi na mbok. Bomoni ba o bazo na ba réseaux sociaux ko escroquer ba mama tongo midi poko. Ko bimana basi ya bande. Ko yiba bango détruire bango. Ce sont des faux prophètes au batelem. Mutu nyonso tout ceux qui a bimana linka comme prophète. Parce que yebi ke côté wana ya prophétie de rolia bien. Abi ke ceux qui a stakoli moi treke ko bima. Ceux qui a beti moi lisakola ko bima sa moi treke. Donc, prophète a ça raté le remonte ministère n'est qu'à escroquer, n'a pas escroquer. Pas pour ça sentiment, bien bon, autres peut koto y paye. Les faux prophètes. Matthieu 24:11. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Les faux prophètes selon Matthieu. Ah, tout de suite. Bah, verset amis, mais, na moni R, il est qui est na katana lobi mingi. Na lobi mingi, je crois même que ba oh bazana mato ya koyoka ba yoki. Ceux qui boyoki te talibino. Matthieu 24. Car ils s'élèveront des faux Christ et des faux prophètes. Ils feront des grands prodiges et des miracles au point de séduire, s'il était possible, même des Élie. Même des Élie, aya. Ba ozala séduire na ba faux prophète wana. Marosa séduit n'a pas faux prophète. Marc peut alors toujours même chose. Marc 13:22. Quand il s'élèvera des faux Christ et des faux prophètes, ils feront des prodiges et des miracles pour séduire les élis s'il était possible. But na ba yango ya ko séduire ka ba o nzama benga ba eli ya nzambe bana ya nzambe. Na ba spectacle nyonso ba fausse prophétie ba zo pesa. But na ba ezaka ya ko séduire ba eli. But na ba ngona suke ezaka wana. Ce que vous avez maillé était étalio. Zama lo la za di kolon zama pamola ba onions tout. Ba la nibiso. Tozi 1 Jean 4:1-6. Donc, bien aimé, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont des dieux. Yo pouvoir na oba esprit tozana ona mulima discernement te nyonso pour prophète ba lobi pa na onime lobi oui amen. Pe ça peut opc ya on ne vu na ezotika ka bomba zo bloquer yo. C'est ça.
N'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont des dieux. Biso tu éprouver ba esprit en to moni nga déjà tant na yo kaki lisako ya Roland Allo. Masakoli ya ba Francis Joël, c'est pas pour la première fois abeta côté à cause na masakoli. Na yeba kite na examiner na mona ki eza esprit ya nzambe te zolo bakati na bango. Na yeba ki on déjà. Ceux qui bo mona mi na ngape ya page ya Facebook na publia ki ango. Tozozela. Tokomi pe. Bako c'est la mukolo makamute. Tokomi pe na data. Omoni lo ke sa ya malongo esala mezate. Babimi le kota. C'est la fin de notre émission. Partagez la vidéo. Partagez cette vidéo. Tinela on a ba mi connaissance, ba voisin, famille, ba la nabiso. Partagez na ba réseaux sociaux, nous na ba stati. Partagez Rosala bien makas. Zamalo la apamola bino. Zambe azala na bino. Zambe a protéger bino. Abattre les bino na ba faux prophètes. Donc c'est ça. Merci. Merci, je crois bien que bah verset de Québec autant prochainement. To Koko ba de sous tozi verset la souka. Jude 11-13. Malheur à eux, car ils ont suivi la voie de Caïn. Ils se sont jetés pour un salaire dans l'égarement de Balaam. Ils se sont perdus par la révolte de Corée. Ce sont des écueils dans vos agapes, faisant impudemment, bonne chère, c'est, oh, yangote, versant, yangote, je me suis trompé. Ce sont des gens qui, versant, donc, comment qui est de qui t'aimer BD, je n'arrive pas à retrouver en haut, mais je crois que le message est de qui n'a pas de tout, et vous avez bien compris, message n'a là. En tout cas, vous allez éveiller. Vous n'avez pas droit à l'erreur. Ceux qui ont bon moyen et vous avez vraiment passé ma casse. Il y a place nous nos autres kende. Il y a nani prophète nous nos péchés luto pour nos yoga. Donc c'est ça quoi. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana otoya koloba kenzamba boto. Voyez, les soit finalement sans osa et d'abiso. Nzamba pas mo la bande union tout balana biso du début jusqu'à la fin. Nzamba mon abino, nzamba sungabino, nzamba protéger. Mboka na biso République démocratique du Congo. Donc c'est ça quoi. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana otoya koloba kenzamba boto. Voyez, les soit finalement sans osa et d'abiso. Bande union tout bazola na biso na Europe, Amérique, Asie. Rendez-vous ezali moko le 23 décembre na église la bonne semence biso nyonso tokuta ngona na événement ya monene makasi koleka ezali wana elongona mama moko bien extrêmement bien mama Charmy Bambeko donc la ba musicien mama Micheline Chabani Olivier Calabas na ba musicien mosusu louange adoration et kozala wana na la bonne semence le 23 décembre bino nyonso tuboya et kozala bien makasi à l'occasion il y a association la bonne semence Bostra pouvons l'amour kosunga bande kona biso bana na biso mama Charmy azwa en charge na Kinshasa ba orpheline azwa bango apesa bango place parcelle mobimesika bazo vanda bazo lia bazo mela bazo tanga bien bazo kola bien bazo lata. En tout cas, banawana bien aimé dans le Seigneur, yako prouver bonne contribution nzamba lola akopa molo. Bisonyo tout le 23 décembre. Rendez-vous ya monene yango wana na bengisi bino nyonso et kozala bien makasi koleka 23 décembre samedi déjà. Tokutani wana ngai mo naza na Paris na France. Tozala wana tokisaki bonzame na loyemo pe na maloba lola. Et kofuta biso merci aux en Europe, Asie, Amérique, aux en posa ba moment ya ba fête ya continuer la ba proche amis connaissance no ba famille no mongo na Kinshasa en tout cas ko déplacer te ka place aux alliés aux en ndak aux en nzela aux en musala télécharger application Senweb petit nambo on sent kofuta ba frère au comment on a quatre côtés ba komi pays au poni République démocratique du Congo.
Combo comme on est complet, au tien numéro na ya téléphone scanner à message à transfert ya mon routine de la au tien montagne tout côté montant au tien montagne tout lingi côté da 5 au futa ba routine en gratuit si manango luki côté code promo côté ba komi code promo comment nanga Alvin côté code promo comment Alvin pour profiter na 10 € to 10 $, lors ya première transfert na yo une fois que otinya nde kono aza na Congo a cause un message na téléphone na ye na numéro tchaki wana ya transfert otindeli ye plus question ya kokeno korume na ba agence. En tout cas, makamwana esili oke na agence obomi toute une journée na agence ba client ba leke ebele pesa carte d'électeur identité makamwana esili soki ka azwi message na téléphone na ye akozwa mbongo na ye liboso ya lopango na ye to na kwa ya avenir na ye partout ba cabine téléphonique ba ezali liboso ba mapango na biso ezali na ba avenir na biso. En tout cas partout ba cabine ezali akeya alakisi message wana cabine téléphonique to na shop ba kopesa ye mbongo na ye avec rapidité pe sécurité nyonso to akosala pas même une minute soki aza na Airtel azwi mbongo na Airtel Money aza na numéro ya Orange azwi na Orange Money aza na numéro ya Vodacom azwi na M-Pesa. En tout cas, Senweb et memeli biso solution et facilité biso makambo ebele. Yo mutozo la nanga nan nomeki Senweb te télécharger application Senweb oko seploza des sites oti na frais mon côté. En tout cas, nous déconnons aux le plus vite possible avec sécurité et rapidité nyonsto. En tout cas, nous avons tiré bien publicité Senweb. Bon, mais qu'on peut comprendre le lengeni au rotine ba proche bande kono ba famille na mbon awa na Congo sans que au futa ba frais tout gratuitement. Tolani publicité et on se retrouve tout juste après. Mbote na biso ezali ngawa bino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Senwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Senwave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 €. Et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Senwave et puis bon mona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Et bien voilà, beaucoup de na papa na biso Jean Molayi a fait ces explications claires concernant Senweb. Donc désormais n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo mosolo na ba famille na baza na Kinshasa, oza na Asie, oza na Amérique, oza na Europe. Tina mbongo na Senweb. Téléchargez l'application Senweb et inscrivez-vous au détail na tout combo na yo ozotimela na pays ni na mboka ni pour choisir otimi mbongo na yo besoin na ba téléphone na bango donc na M-Pesa na Orange Money pe na Airtel Money babozongo wapi babozongo pemeni ka ya ba cabine to ya ba shop to ezalaka na Kinshasa na Congo to na ba province okotina mbongo okofuta frais mon côté okotina gratuit pe famille no ba kino ko telema sur na ba agence te ka bisika bazali abini na point à récupérer mbongo na ye avec toute sécurité à ouvrir na ba agence te à ozaka na point. Utilisez mon code promo Alvin. Alvin pour bénéficier na 10 $ gratuits au que tu repayes sabino lors il y a premier transfert il y a bambon na bin beaucoup futa frère moroté c'est gratuit Lola ezo futa avec Senweb agence aboué to croyez les sous-swap solution Yabana Congo solution Yabana Congo Senweb Lola ezo futa. Voilà, bonzambe na bonzambe Lola ezofuta simana to ya koloba kenzamba boto kwaye les sous-swap na masa zo sa biso merci na bino nyonso bola ne biso bozo mona lumière eza bien te toza na mboka te place to mesana ko fa ba émission toza libanda toza na France précisément na Paris. En tout cas merci na bande nyonso balanda biso nzamba Lola amona bino pe nzambe apamola bino elo on a aussi na bino juste pour partager cette vidéo, partageant partout, pour s'abonner à la chaîne Nabiso Lava Céleste, pour s'abonner, puis activer cloche de notification, partager cette vidéo dans les réseaux sociaux, partager dans TikTok,
na ba Instagram, na ba page Facebook, na ba Twitter, na ba statut, na ba WhatsApp, na ba message, na ba Viber, tinela ngo ba amis, connaissances, voisins, ba proche na yo, balanda biso ekozala bien makasi, partager, s'abonner, peut activer cloche à notification. Nzambe abatela bino, bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosuki Silema ne triomphe jamais. Talande Yesu azosukisa, ba faux prophète abimisi bango na mpwasa. Bazangi maloba, bazangi loba koloba, bako se défendre te, balali, bamikangeni na banda na bango bazoko kobima te. Mais dimanche, tokozela bino na ba église, bokima ba église te. Bozwa au moins courage, volonté wana, yako mikitisa ya kosenga église ya nzambe ya lola pardon, ya kokosa peuple dédié pardon, ya kosenga peuple congolais pardon, pe bakonzi ya mboka oyo ke bokosi bango trop ya mingi ebele koleka nyonso mpona bobimisa bango bambongo, en tout cas bosenga bango pardon, pe nzambe akolimisa bino. Mais soki bosante te ka na voi ya mabe wana ya kokosa baprophétie na kombo ya nzambe oyo eza moke, nzambe akosambwisa bino, akosukisa bino ndenge asukisa bamisusu, azali nzambe akosala te. Il est le maître des temps et des circonstances. Ye moto azogere nyonso tu. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na oyo toya kolobaki nzambe aboye tokwaye lisusu na masa azosala biso. On se trouve à la prochaine. Bye. Tozwi 1 Jean 4, 1 à 6. Au donc, bien aimé, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont dédiés. Yo pouvoir na oba esprit tozana on a moulima discernement te nyonso pour prophète ba kolobi pa na on numéro le oui amen. Pe ça peut au PC ya on vu no ezotika ka bomba zo bloquer yo. C'est ça. N'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont dédiés. Biso tu éprouvé par esprit en ton moni nga déjà tant na yo kaki lisako ya Roland Dalo masako ya ba Francis Joël c'est pas pour la première fois abeta à côté à cause na masako na yeba kite na examiner na mona ki eza esprit ya nzambe te zolo bakati na bango na yeba ki on déjà ceux qui bomona mi na ngape ya page ya Facebook na publier ki yango tozozela to komi pe bakosela mukolo makamute to komi pe na data o monelo ke ça ya malongo esala mezate babimi okuta. C'est la fin de notre émission. Partagez la vidéo. Partagez cette vidéo. Tinela on a ba mis connaissance, ba voisin, famille, ba lanabiso. Partagez na ba réseaux sociaux, na ba statut. Partagez Rosala bien makas. Zamalo la apamola bino. Zambe azala na bino. Zambe a protéger bino. Abattre bino na ba faux prophètes. Donc c'est ça. Merci. Merci, je crois bien que bah verset de Québec autant prochainement. To Koko ba lisusu tozi verset la souka. Jude 11, 13. Malheur à eux, car ils ont suivi la voie de Caïn. Ils se sont jetés pour un salaire dans l'égarement de Balaam. Ils se sont perdus par la révolte de Corée. Ce sont des écueils dans vos agapes, faisant impudemment, bonne chère, c'est, oh, yangote, versant, yangote, je me suis trompé. Ce sont des gens qui, versant, donc, comment qui est de qui t'aimait BD, je n'arrive pas à vous retrouver en haut, mais je connais que le message est de qui n'a pas de tout, balani, et vous avez bien compris, message n'a en tout cas, vous allez éveiller. Vous n'avez pas droit à l'erreur. Ceux qui ont bon moyenayo et vous avez vraiment pas ma casse. Yeba place nous nos kende. Yeba nani prophète nous nos pêches luto ipono yoka. Donc c'est ça quoi. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana otoya koloba kenzamba boto kwaye biso soit na masa zo sa ida biso nzamba pambola bande union tout balanda biso du début jusqu'à la fin nzamba mona bino nzamba sunga bino nzamba protéger
mboka na biso République démocratique du Congo. Donc c'est ça quoi. Bonzambe na bonzambe lola ezo futa simana to ya koloba ke nzamba boeto kwaye biso so na masa zo saïda biso bande ko nyonso to bazola na biso na Europe, Amérique, Asie. Rendez-vous ezali moko le 23 décembre na église La Bonne Semence biso nyonso to kuta wangona na événement ya monene makasi koleka ezali wana elongona mama moko bien extrêmement bien mama Charmy Bameko donc na ba musicien mama Micheline Chabani Olivier Calabas na ba musicien mosusu Louange Adoration et kozala wana na La Bonne Semence le 23 décembre bino nyonso to boya et kozala bien makasi à l'occasion ya association La Bonne Semence Bostra pouvant l'amour kosunga bande kona biso bana na biso mama Charmy azwa en charge na Kinshasa ba orpheline azwa bango apesa bango place parcelle mobimesikani bazo vanda bazo lia bazo mela bazo tanga bien bazo kola bien bazo lata. En tout cas, banawana bien aimé dans le Seigneur, yako prouver boli contribution nzama lola akopa molo. Bisonyon tout le 23 décembre. Rendez-vous ya monene yango wana na bengisi binonyon tout et kozala bien makasi koleka 23 décembre samedi déjà. Tokutani wana ngai mo naza na Paris na France, tozala wana tokisaki bonzame na loye mo pe na maloba lola. Et kofuta biso merci aux en Europe, Asie, Amérique, aux en posa ba moment ya ba fête ya kotine la ba proche amis connaissances no ba famille no mongo na Kinshasa en tout cas ko déplacer te ka place aux alliés aux en ndak aux en nzela aux en musala télécharger application Senweb petit nambo on sent ko futa ba frère au comment on a quatre côtés ba komi pays au poni République démocratique du Congo. Comme on est complet, au tien numéro na ya téléphone scanner à message à transfert ya mon au tin de la ye au tien montagne tout kota montant au tien montagne tout lingi côté da 5 au futa ba au tin en gratuit si manango luki côté code promo côté ba komi code promo comment on a Alvin côté code promo comment Alvin pour profiter na 10 € to 10 $, lors ya première transfert na yo une fois que otinya on de konoa dans na Congo à cause un message na téléphone na ye na numéro tchakiwana ya transfert au tindelier plus question ya okenoko ume na ba agence en tout cas makamwa ne si loken agence au bomi toute une journée na agence ba client ba leke belé pesa carte d'électeur identité makamwa ne si so ika azu message na téléphone na ye à cause mbongo na ye liboso le pont na ye to na ko ya venir na ye partout ba cabine téléphonique ba ezali liboso ba mapa on a biso ezali na ba venir na biso en tout cas partout ba cabine ezali akia la ki message wana cabine téléphonique to na shop ba ko pesa mbongo on a avec rapidité pe sécurité nyonso a ça pas même une minute ce cas na Airtel azu mon Airtel man azana numéro ya Orange azu na Orange man azana numéro ya Vodacom azu na M-Pesa. En tout cas, Senweb et memeli biso solution et facilité biso makamo ebele. Yo mutozo la nangana no meki Senweb te télécharger application Senweb oko seploza des sites oti na frais mon côté. En tout cas, nous déconnons aux le plus vite possible avec sécurité et rapidité nyonsto. En tout cas, nous avons bien publicité Senweb. Bon, mais qu'on peut comprendre le lengeni au côté ba proche bande kono ba famille bon awana Congo sans que au futa ba frais tout gratuitement. Tolani publicité et on se retrouve toujours ça après. Mbote na biso ezalinga wabino artiste comédien Jean Molayi na fandaka na France. Senwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC mboka na biso. Avec Senwave nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 €. Et yango eza ko permettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike na baposa na bango ya mike. Kitoko nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango bo télécharger application ya Senwave et puis bon mona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. Et bien voilà, beaucoup de na papa na biso Jean Molayi a fait explication claire concernant Senweb. Donc désormais n'allez plus aux agences. Tina mbongo na yo mosolo na ba famille na baza na Kinshasa, aux en Asie, aux en Amérique, aux en Europe. Tina mbongo na Senweb. Téléchargez l'application Senweb
et inscrivez-vous otie badétail na yo nyonso kombo na yo ozotimela nani na pays nini na mboka nini ochoisir otimi mbongo na yo ozwa na batelefone na bango donc na M-Pesa na Orange Money mpe na Airtel Money bakozwa yango wapi bakozwa yango pembeni kaka ya bakabine to ya bashop oyo ezalaka na Kinshasa na Congo to na baprovince okotina mbongo okofuta frais moko te okotina gratuit mpe famille no bakino kotelema biso na baagence te ka bisika bazali abimi na point a récupérer mbongo na ye avec toute sécurité akovunde na baagence te akozalaka na point utilisez mon code promo Alvin Alvin pour bénéficier na $10 gratuit au que tu repayes bino lors ya premier transfert ya bambongo na bino beaucoup futa frais morote c'est gratuit Lola ezofuta avec Senweb agence Aboye to voyez les sous-swap solution ya bana Congo solution ya bana Congo Senweb Lola ezofuta. Voilà, bonzambe na bonzambe Lola ezofuta simana oto ya koloba kenzamba boto kwaye les sous-swap na masa zo sa biso merci na bino nyonso bolande biso bozomona lumière eza bien te toza na mboka te place to mesana ko faire ba émission toza libanda toza na France précisément na Paris en tout cas merci na bande nyonso balanda biso nzamba Lola amona bino pe nzambe apamola bino elo na osinga na bino juste bon partager cette vidéo partager en partout bon s'abonner mingi na chaîne na biso la va céleste pour s'abonner peut activer cloche de notification partager cette vidéo na ba réseaux sociaux tout partager na ba TikTok na ba Instagram na ba page Facebook na ba Twitter na ba statut na ba WhatsApp na ba message na ba Viber tinela ngo ba amis connaissants voisins ba proche na yo balanda biso et vous allez bien makasi partager s'abonner peut activer cloche de notification nzambe abatela bino bonzambe na bonzambe yesu nde mosuki silema ne triomphe jamais talande yesu azosukisa ba faux prophète abimisi bango na mpoisa bazangi maloba bazangi eloko koloba bako se défendre te balali bamikangeni na bandako na bango bazoko kobima te mais dimanche tokozela bino na ba église bokima ba église te bozwa au moins courage volonté wana yako mikitisa yako senga église ya nzambe ya lola pardon yako kosa peuple dédié pardon yako senga peuple congolais pardon pe bakonzi ya mboko ke bokosi bango trop ya mingi ebele koleka nyonso mpona bobimisa bango bambongo en tout cas bosenga bango pardon pe nzamba kolimisa bino mais soki bosante te ka na voix ya mabe wana ya kokosa ba prophétie na komo ya nzambe oyo eza moke nzamba kosambwisa bino akosukisa bino ndenge asukisa bamisusu azali nzamba akosaka te. Il est le maître des temps et des circonstances. Yemutazo gérer tout. Merci beaucoup. Bonzambe, na bonzambe, Lola. Ezofuta, Simona Antoya Kolobake, Nzamba Boy. Donc, voyez, ce soir, na Massazo Saïb. On se retrouve à la prochaine. Bye.